Nanu bobomani te. Na ba vitamine po akoma ndongo ya mwa litama na koma mwa ndambo wana millionnaire wana baobenga wana ya monde de ténèbres na vie mbwa na vie mpuku asala bibi ya la minu. Tomonaka mama maloba pamba alobaka na SB, tala ndenge SB emata, tala ndenge apambolaka SB na kala. Tele simba bino na ba point ezo sala pasi. Bino ti bomona Belvie na botala na Belvie bien. Belvie ayebi jouer te. Belvie soki soki film eza ya kolela te. Nyonso ko jouer wana ako jouer mabe. Et ce problème nini? Et ce makambo yango ezalaki ya bino te? Makambo yango ezalaki ya bino te, kokumisa yango ezalaki ya bino te. Ezalaki ya famille libota. Bokoka kosisa yango te. Bino bozoya kotelemela kaka nde ya dinana. Bino na bino kuna bozoboma na yaya yolo songi songi, bino bokanisaki bapesaka yaya wana confiance. Leketchou avant ya kolobela makambo ya Bellevue, Leketchou bongisa nanu na mwana bato kuna oyo omemaka biloko na ye. Voilà, bonjour mesdames et messieurs, bienvenue sur notre émission, votre émission Coup sur Coup, qui est présentée par votre humble présentatrice Chancé Siana Mwana Suka ya Basongi Songi, autrement dit IGF. Voilà mesdames et messieurs, en tout cas, merci beaucoup na bandeko balandi ya Active Final Télévision, merci pour la fidélité, pe confiance au bosala kabiso, na kati ya chaîne na biso, chaîne na bino, balobi toujours tozalaka wana kaka mpona koservir bino ndenge ezalaka parce que bilei oyo tolambelaka bino esengaka vraiment faut tozala chaque chaque, tolingaka te babone na biso balala nzala. Je dis un grand merci à mon papa héros dans l'ombre, le boss M, merci beaucoup na ye moko Poutine de l'écriture, madame Bellevue Kandi, mama koma koma, mama Nouveau Testament, la reine des évangélisations, moto oyo azosala fierté ya ba scénariste, hein? Oyo azosala fierté ya ba scénariste na kati ya Afrique centrale, madame Bellevue Kandi, en tout cas ba respect na yo ebele. Merci beaucoup na Evelyne Duchesse Tunani, balobi toza wana avec toi, on est de cœur avec toi Evelyne Duchesse Tunani, maman sociale, moto atika bolamu na défaut kaka na motema moko lokola madame Bellevue Kandi. Merci beaucoup na Serge Vita les bijoutiers, mon vieux Serge Vita les bijoutiers, en tout cas je dis un grand merci na yo Serge Vita les bijoutiers. Merci beaucoup na mon ami chéri Paul Lisumpa, et pourquoi pas à maman Julie, maman Mokondi, maman Mokondi, maman Julie, merci na yo maman Nzamba yebaka, faut kaka tindela biso maman lokola maman Julie, parce que soki ezalaka ba côté kuna en tout cas kaka ndenge tofandi wana ana mukamate bokanga bango bosimba bango parce que bango kuna balinga lokumu. Maman Julie toujours toujours humble, ba respect na yo ebele maman Julie. Merci beaucoup na ba abonné na biso nyonso, merci beaucoup na Ika Mamelina, merci beaucoup na Laluta, merci beaucoup na Laluta, maman Laluta, en tout cas nga pe na leli yo tellement fort maman, nga na lingaka mingi mingi commentaire, mingi mingi partage, en tout cas yango nde motivaka. Tant boyokaka na tangaka ba kombo ya ba Ika Mamelina, ba kombo ya ba Elena David, ba princesse Davina, bango ba partageaka, ba commentaka. Tant boyokaka na tangaka ba maman Gina Mabiala, ba la maman chérie, ba maman bébé, ba Chimène Manuel, bazalaka tellement ebele, ba Fifi Tamba, ba maman Fifi Tamba, bazalaka tala ebele, bazalaka wana. En tout cas pena tour oyo bozongela mobondo, pardon ba mama, bozongela mobondo ya ko partager, ya ko commenter. Bozongela pena mobondo wana, donc ekosala kitoko makasi. Bongo bandeko balandi, nayebi ke mwa moye ezosala, mwa moye ezobeta, mais toujours kaka botaka ba moya tongo tongo vraiment ndenge ezalaka, donc tosupporte yango kaka po toya po tolobela to eloko esangisaka biso na bino. Bandeko na ngai, en tout cas bino bato bokomantaka, bino bato bopartageaka émission nde nalela bino ya wapi. Bowumela na bino, bofanda vraiment na ngwende na bino. Merci beaucoup na base à Londres, merci beaucoup na base na ngai ya Royaume-Uni. Merci beaucoup na base ya Hollande. Wana kuna namoni bongo na base ya Hollande namoni bongo Kwenda Vutuka, Mama Clemence. Bino oyo boti bosalaka ba commente na bino na chaîne. Mama Clemence aza wana chaque chaque Kinshasa chaque chaque. Daye Kinshasa eza lokola longwe Masina aye na Ngiringiri. Masina Ndjili aye Lemba. Depo na ye eza bongo. Mama Clemence kuna na base ya Hollande. Boza tellement ebele, tellement tellement ebele bino oyo bolingaka ngai en tout cas bami na ngai ya Facebook, merci beaucoup. Namoni bongo natie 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 affiche déjà kuna, namoni déjà donc bo se manifester ebele. Bino pe oyo bofingaka ngai na lela bino tellement faut bo continuer kaka kofinga, esalaka nga kitoko. Merci na banoko nyonso, merci na ba mama leki, merci na ba tantine, merci beaucoup na mon papa, merci beaucoup na maman na ngai. En tout cas bandeko na ngai nde kaka tobandaka nde tomesana likambo na biso na bino ndenge ezalaka kaka film eza deja wana lelo deja toza na première partie tokota to aimer to partager to liker film na biso bandeko tozala desi te ndenge kaka mama amesana kokoma en tout cas mama akomi lisusu second choix bandeko mama akomi susu second choix film eza nanu mobesu moye tobanda kodetaye moye tobanda kodetaye eza te ke papa Serge asali nini kuna tomoni kuna Davina asali nini Linda asali nini Gesho asali nini bandeko pe tokotaka tobanda kosala eza te nga nazo conseille tokende tokota nao totala nao kuna epuis nga na koya na kobanda kaka ndenge ezalaka kaka ya toujours promotion promotion sur promotion nga naobanda yango deya lobi de bino lelo deja bobanda deya kotala film po lobi ntango nga na koya kobanda na deuxième partie bobunga te ntango nga na yosala analyse na deuxième partie bandeko na nga bobunga te Tobosana pe te bandeko ntango toza koto na Bella, toza koto na Bellevue TV, tobosana te mama pe lisusu makolo na ye eza bongo na kati ya, ya Sinac Television oyo film ma bonne eza kuna bandeko ezokende deja na suka. Est-ce que si otali, est-ce que si otie linzaka esika mama azali? Tolobaka yango esika nyonso artiste na biso azali oyo tobustaka tokende totia maboko. Yango nde efongolaka ba porte po tomona mama na biso a joue na Nigeria, a joue na, na, na Cameroun, a joue na Ghana, a joue na Tanzanie. Esengaka ntango baomona ah, te ntango ata mpa na ye moko asala baka ba vie ebele me ntango atie mpe lokolo kote oyo kote chaîne oyo emati tomonaka mama maloba pamba alobaka na SB tala ndenge SB emata tala ndenge apambolaka SB na kala tala ndenge alobaka ma fille sila na benir yo apesi ye lisusu nkombo Beckham tala ndenge SB malgré bazoluka babundana bundana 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 totindeli bango Davina bunda na ye omoni Davina aza lokola maître Mangwau maître Pai oyo abanda kolata lineti wana na robe na, na, na mandefu ya pembe wana analata ketch mob eswana na ye olingi koswana swa swana na ye parce que pa Bellevue bolingi koswana Davina ye wana boswana na ye Linda ye wana boswana na ye tosendeni bayaya mangwele tosendeni beswana na ye ya madame Bellevue eza Davina swana na ye bandeko ata tolobi lobi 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 tobosana te filme na biso eza wana bandeko mwa molunge esali mwa molunge donc fo mwa mopepe swana na Davina filme na biso eza deja na kati ya Bellevue TV bandeko toke tokota totala tobosana te nde na bande ya koloba tokende na Sinark totia linzaka totombola esika oyo mama azali. Eza fierite na biso. Tokende kuna pa Cardozo totia loboko. Mama aza wana tala ndenge azo jouer. Ah Bellevue. Bellevue obuakama wana nyonso taille na yo. BBL te hein. BBL te. Ah te Genie Amici tiela wana eloko wana. Tiela wana eloko wana oyo bazali na Cardozo nayebisa bino nde ezoboma ngai. Ndenge ezoboma ngai. Te tozwa yango nanu. Ebi ke naondima te mposa nazwa megafone. Allez, va, va, la valise. Bonjour. Bonjour. Bonjour, bonjour. Et toi, les papes. Dada. Tu, tu fais un peu ça. Ah, ofandiki na kopa lokuta mopepe wana ezobeta bino basheli bino sikoyo nzemba gata esikali mobali wetu yambi yaya yambi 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 Omari mwana mama na ngai atanga boni kimia omeli makasi boye ndenge Ma chérie, ça va? Telema te yaya. Oyamba nga te, nga nde yaya na ye. Eh, eh, yaya. Nga nde okaka masano, ça va? Ah, na mwindu na yo boye na pembe boye. Non, c'est c'est Cardozo. Oleki nga. C'est Cardozo. Et puis c'est sa copine. Non? Camarade na ngai, eh, camarade na ngai tokoli na ye. Voilà bandeko na nga tomoni mama tala taille lokola bino bolobi tolobela ba vanite tala mama taille nakumisa ata vanite na ye oyo nzambe apesa ye ya ofele taille ya mosuni elobi ata dipine ba charge te taille ya mosuni pa Bellevue Kandi ta ndenge alati pantalon efandi efinani te kote oyo a efinani te eh? Esali boye te hein? Wana ezalaka juste première soin mama alati pantalon ya noir climatiseur ya noir sengle mwa elemba lemba na se ya rouge akasa yango sikoyo na lipapa rouge tala mama abwakami na sac ya noir Vietnam ya mikuse mama alobi te ezala na nzela te fo ezala kaka na France baya mangwele tosali ndeni ekota wana sikoyo ba vanite kote taille bandeko tala filme wana ndenge ezokende sikoyo ekokamwisa nga esense lokola mura alobi ke Bellevue ayebaka ko jouer te e mura yo zua ozwa na théâtre nini na théâtre kute na maboke nini mura mura fo regretaka vie na yo soki olali mpena bozo regrete nzambe na ngai nini etindaka ngai mpe nzambe ayebaka yo fo ozalaka na eta wana ya mama chérie mon frère po soki ozalaka mpena na eta normal oyo mibali bazalaka nango nayebi na nga te yaya nayebi te bon nayebi te franchement tokende nanu kuna nanu na, na, na ese ese départ na ma ese ese likambo nini na dinana ese problème nini ese makambo yango ezalaki ya bino te makambo yango ezalaki ya bino te kokumisa yango ezalaki ya bino te ezalaki ya famille libota ezalaki ya babakupe te bino moko kuna moto ezoyindela bino na mwana na bino na charlene na bino bozwa. Makambo ezoyindela bino kuna na Charlène na bino kuna oyo bozwa bokoka osisa yango te. Bino bozoya kotelemela kaka nde ya Dinana. Bino na bino kuna bozoboma na yaya Yolo songi songi. Bino bokanisaki bapesaka yaya wana confiance, nzoka nde yaya wana so okabeli ye kaka ata 50 $ abandi bilobela. Nanu bobomani te. Oyo nzembo moko toyembaka, tala bango na bango bakomi kobomana, eye mabe. Bino moko kuna bozobomana ale mpo bodistraire biso, boye mpo bodistraire badinasu, bodistraire bapesha love, bodistraire famille libota. Boyeli bato na makambo oyo, boye kokota na makambo kutu oyo eza ya bino te. Soki Dinana akumisaki, akumisi Davina, oui, Dinana kobenga Davina ma fille, oui, abengi ye mwana na cadre mosala, parce que na kotala mpe boye, Dinana aza mpe camarade ya Davina te, aza camarade ya Davina te. Dinana aza mama lolenge moko Davina abengaka madame Bellevue Kanza, abengaki ye mama lolenge moko abengaka Sila mama, parce que Davina azalaka respect, Davina azalaka respect, abengaka Sila mama. Pour vos informations, aza te lokola baessence na bino baza kuna. Elle est très bien éduquée, Davina wana. Lelo oyo ozoya, bozobenga Davi, bino moko nde bambwa, bino moko bamilu, bino moko bamilu. Milu ya liboso eza Malika Mania oyo ayela biso oyo Bible ya monene, aye aye kolobalobalobaloba mabe ya lokuta ya madame Bellevue Kandi. Ale na suka nango aye na Bible ya monene lokola lokola ntango nazalaka témoin de Jéhovah na banda kobimela prédication, afandi na kuna mpa Cynthia Kapashi. Lokola madame Bellevue déjà aécarta déjà bato ya mafinga, aomoneka ndeti aomone te, ye moko alobi: "Ee, eh, tika nazonga su na le côté du mal", mpo wana eza mpo na bango. Mbwa eza nani? Miss Lolo, osali tout okóma kolobela Dinana. Dinana loko azalaka na ye kimia, azalaka na ye douce, alingaka na ye baproblème te. Abona ye alobi: "Ee, eh, yo oza moto ya baproblème, yo so elelo olobeli nga, lobi kuna ofinga nga." Abona ye rage wana, yango elata Miss Lolo, ozoya kofinga Dinana na keto nyonso oyo biso bana mboka tolobaka na keto nyonso. Oye na rage nyonso, oye kofinga Dinana. Miss Lolo, bomitalaka, ese mitala. Ntango bino bozoloba ke Dinana asala boye, Dinana azongisa boye, asala boye, bongo bavie na bino moko avant bolongwa, bolongola bamakolo na bino ya na Kinshasa, bokende na bisika boza wana, lokola bomonaka po tolola ya minene oyo bino bosala awa nyonso, toyaka koloba eza ya koloba te, parce que eza bavie na bino, eza bavie na bino ya mabe bosala. Bino baoyo ya mabe oyo bino bosala mpo botourne na motu boye, faut boleka na euthanasie, faut baeuthanasie bino, faut baeuthanasie bino. Eloko na oloba, bamédecin nde baoyeba, na bainfirmière nde baoyeba, na bainfirmier. Faut baeuthanasie bino nanu. Oyo likolo nango bozwa eloko ya malonga te, ti bobundana bundana bundana, bokeba nzela kokatakatakatakatakata ti bokomi bakoto boza wana. Toya kolobela yango, bobongisa makambo na bino kuna na Charlene. Kuna eza ya kobeba. Charlene kuna eza ya koyindela ye na mwana oyo bapesa ye wana, eza ya koyinda. Bobongisa. Leketu, avant ya kolobela makambo ya Bellevue, Leketu, bongisa nanu na mwana bato kuna oyo omemaka biloko na ye. Bongisa nanu na sasa. Soki obongisi, osilisi, alo ye sikoyo kofanda na kiti, yo kokosa makambo ya lokuta. Bino boza bato mwa bokozala na bamonopole oyo koloba makambo ya bato te. Yaya ya Yolo, yaya Yolo, ozala na place olala te. Oyo na famille okoka kuta ata kotia lokolo te, mpo ebi makambo mabe oyo osalaka na oyo osala. Yaya, vie na yo moko ozotala yango te, ezokende na déclin. Vie na yo ezokende na chute. Yo ke kotala kaka vie ya demer, yo koki kotala vie ya demer te. Yaya ntango ozoya ozo ko accuser mama ya moninga. Ba guerre oyo tosalaka ezalaka loyal, ezalaka ya mosala, ezalaka ya ba famille te. Des fois pe okomona mama ba demeure wana ayebisa demeure ke mwana nga kosala metier oyo te nga nalingi osala metier oyo mais tellement que aza alingi yango nde asali yango. Yango eza te ke kopesa bino ba monopole ya ko mankaka ba parents ya batu. Tozalaka na ba respect na ba parents batu. Dibinga yo moko papa na bino avant akufa abelaka nini? Demeure aye afinga yo yango? Demeure afinga yo yango te. Pourquoi yo okende ko accuser maman moninga ke akweyaka epilepsie? Yo moko papa na bino akufaka na nini? Maladi nini avant akufa akende po azalaka nango? Po oya koyebisa maman moninga bongo. Siko moto yango mpo oyo ozoya kofinga dibinga e fingaka na yo ata bato oyo e bokokana na bino. Ya ya ikomonela ya dade ya nani? Nakoya na kombo na yo. Nakoya na kombo na yo. Yaya fingaka bato bokokani na bango bato botambolaka tambolaka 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 mpo boluka kota kolala finga bango. Siko demeure niango oyo ozofinga likolo nango siko na minute oyo nga nao toza awa na Kinshasa tozokemba na bangungi ya pe pe ye aza na poto esika malili oyo bayebi malaria te typhoïde kutu n'en parlons pas ye sikoyo aza kuna yo sikoyo awa likolo nango tosali ndeni tosali ndenge nini yo ntango oyaka kofingaka bato balekaka yo wana ntango oyaka kofingaka bato balekaka yo osatandaka na nini yaya mpo yo dayesi osila na yo kala kolukaka succès pa bato te ntango ozoya kofinga yaya talaka babiyema omoni eti nga mpe nalati na nga robe lokola eza sengle na tie sikoyo chemise mpo na respect ya ba abonne yo sikoyo ozoya kofinga tala teni tala habillement yaya ozwi kolango soki mpe eza gene soki mpe eza nini ozomatisa wana otie awa lokola ozalaka na, na problème ya, ya libumu ekweya michelin omati yango otie awa ozwi chemise wana ba problème eh? wana ba problème yaya lataka ata ba pantalon wana olataka olati pantalon na yo na chemise olati mwa eloko no mo boye ebombi nzoto makambo mosusu kosalaka te si okoli okoli deja poso enuni poso enuni mpenza yaya onuni okuli okomi mokuli mitalaka makambo mosusu avo oloba mpe nazwi mania mania malika yo mpena na ba temps oyo na ngonga oyo na annee oyo malika okoki ko concentrer libala na yo te ezokende na, na, na l'echec na echec plutot malika yo ofandi na mobali mingi te Malika est ce que yo pena ozwaka temps pena ya kofanda na mobali na moi ozwaka temps te à part ka ya kofinga so ofandi oza kaka na telefone kabwe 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 oluka makambo ya kofinga makambo oya koloba Malika yo oza moto ya koloba te nga na osilama nakosilama ntango ozoya ozofinga ba communicateur ya Bellevue Malika yo moko na omitala ozwa te Malika ozwa te oza na ngo te yaya kota ba vanite koya na yo te nga na yo ndenge moko toya te kota ba vanite parce que toza na ngo te toza na ngo te yaya toya te kota ba vanite toya te pe kuna nazoyoka miss lolo alobi ke eh, davina moto apesaki ye mbongo wana akende koluwe ndako eza bellevue bino pourkoi bolingi komele kaka bellevue na makambo oyo ata eza ya ye te ata oyo ye azalaki te pourkoi kasi boloba mpe lisusu ke motu mpe apesi davina mbongo asalisa kompani ya mai wana eza bellevue boloba mpe lisusu ke ba maison ba boutique oyo davina aza nango ba oyo biloko oyo aza nango eza bellevue moto apesaki ye boloba soki mpe davina moto apesaki ye mbongo ake kofutela appartement wana mais davina asalaka mosala yango wana bapesi ye soki mais yango te parce que davina aza na mobali na ye. Bolobi lisusu ke Davina Sila asomba motuka liboso ya Davina, Davina amata na motuka Sila oh mais oui eza loi ya nature. Davina ntango azalaki pembeni ya Sila azalaki na ngo abandaki kozwa parce que aza fille ya lokolo pepele mais aoyeba sikoyo ndenge osala na mbongo te. Tofanda nanu koto mpena mateya bien ebandi tofanda bien. Boyebi ke ezala pe na mutu wana na mbongo sikoyo sikoyo na yaya moko te oyo akopesa ba makanisi eh leki na nga omoni mbongo nde eza boye yaya lobi eza lelo te eh sala nango boye ezongisa nango boye omoni pe ebota faut sala boye ezonga boye. Sila azalaki nango te abandaki kopesa Davina conseil wana te bandeko ezalaki kaka Davina asomba kabelo eh toza na tournage eh faut somba kabelo faut somba kabelo yaya yaya faut somba kabelo faut monana bamona yo yaya elamba sika faut lata mpo ye alingaka ba vanite siko Davina ntango atala alobi nake boye ntango aye kote oyo Bellevue idéologie toujours ya mama ni mama mpo azala deja kuna bino mo boyebi opération bazalaka nango 2000 fois akomisa yango 4000 sikoyo Bellevue idéologie wana azalaka nango azo transmettre yango pa bana basi oyo baza pembeni na ye. Tomoni bongo Sylvie Eseka CG Maria Longondo toyebi Maria Longondo tomoni kaka na boutique na ye boutique d'habillement Maria Longondo na Dubai to famille libota babetela yango sete te babetela yango ntango te Jimmy mwana lemba akenda babeta te Tadi Ngalapa babeti te famille libota elobi te mais soki ezalaka kaka bino hey, émission 350 ba vidéo 4500 4600 siko Davina ye azwi idéologie wana akomata te bandeko akomata te kote kuna nayoki susu Mour alobi ke Davina ndenge aza wana libala wana ezalaka kitakita libala wana bandeko oyo Davina kutu balingaka ye te na fama mobali o oh! Da bino boyebaka makambo nyonso bino bokamwisaka nga eh bokamwisaka nga eh franchement bokamwisaka nga makasi bino boyebaka ba famille ya mibali ya mibali nyonso liboso ezalaki ya makambo ya siana siana kaka ntango abali kaka ba mama bobimisi batata mwasi banoko bamama leki libinga yango mama leki ya mobali ya basiana obimisaka wana akenda wapi o akenda wapi yagola tata mwasi ya mobali ya basiana obimisaka wana akenda wapi mpo bomona ke boyaka na bamakambo moko ya lokuta kote omida ye alobi ayebi kote mwana dina nazalaka mida oza lokuta ya makasi mida oza lokuta zwa solution ya vie na yo ya taille na yo babebeyali oyo miso lelo azoloba ke Davina asalisa yo nde kende kosalisa babendo ata makolo ya kobenda babendo ata makolo ya kobenda okoma molai yaya na temps oyo bosalela Sila promotion bosalela Sila promotion baresi mikolo na osimbo te ntango na koyela yo nazo rassemblele yo nazo rassemblele yo napesa exemple heure nyonso bozala lokola bomoni nani mwana mobali oyo libandi oyo nani oyo libandi oyo nani nani Zuma oyo libandi oyo amoni ke nga batotoli nga ba vérité mingi botika nafanda nasilama asilami na ye siko bino lokola bozomona boza bapomba or ke bozomema nde Sila Bisalu na échec bozotia ye na échec déjà yango toza na 3e mois 2025 bande ebandi Sila Bisalu production nini oyo asali déjà soit disant azalaka boss soit disant aza mwana gomba akola soki na citas soki papa nini wana alingaka adopte toyebi mpe te adoption wana soki alingaka atikala na ye adoption wana se mpe alingaka eza na makambo mosusu ya kulu bemba toyebi te ça reste à vérifier wana selo bino mo nde bolobaki combien de promotion oyo asali eloko nini oyo amemeli biso na 2025 awa na monde ya cinéma lokola bacardozo déjà bazomemela biso da ba film yango déjà aida kutu mwana mokie mwana mokie. Bana misusu bandeko oyo bayeyeyeye a na nsima deya 2025 deja bafilme deja ezosalama deja ya bino banda affiche ebandaki ti siko ata, ata teaser apamba eza te kaka affiche. C'est la honte Sila. Kotala artiste ya monene boye lokola yo Sila Bisalu, ba communicateur na yo bazomema yo na echec, yo mpe oza wana o applaudir kaka obetela bango ba maboko. Bandeko tomoni kuna Carine Mokonzi mama ya ba chinois, mère de la Chine, ntango atali amoni ke bandeko oyo bazomema nga na libebi, bandeko oyo bazomema nga na barando ezanga ntina, bango bazolinga kaka balukaka makambo mpo nga nakotelaka bango. Tomoni Carine Mokonzi azwi conscience, abloke bloke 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 bango, esali bilobela oyo esali ke ba era banani baya koloba babilobaloba. Pourquoi azwi conscience? Manike de John kuna azwi conscience, abike tenga mafinga te lelo oyo Manike nani nandimaki ke Manike na rando ya Carine akoya okotela Carine Mokonzi, nondimaki te. Mais Manike alobi ke ye rando soki eza ya Carine akotela Carine, Nene ya si balukeli makambo akotela Nene ya, parce que baza ba petit na ngai ya Kin. Ba conscience ya bato ekomi kozonga ba 2025 oyo. Sikoyo ya bino ezozonga te. Sila tala nsima, tala 2024 osali eloko te, bilan zero, matala na 10 sur 10, mosala zero. Mais ozocontinue kaka kokoba na bacommunicateur oyo barenard oyo baza wana kaka mpona koflatter yo, bavampire oyo baza wana kaka mpona kosucer yo succès. Tala lelo oyo Sila bakitisi yo ntina se, bokomi kokabola gloire na yo na Davina. Sila, bokomi kokabola gloire na yo na Davina, na Davina. C'est la honte. Davina oyo aza mwana oyo akozwa mpe koko na yo mpe na théâtre. Soki groupe na bino na, na, na mama Leya Ndaya ezalaka ti lelo, bolinga bobimisa bana, bana wana babimisi bakoko, me bokomi kokabola gloire na yo na Davina. Nyonso wana bakoni mafinga na yo, bacommunicateur na yo, ezosala soni makasi. Sila, nani andimaki te Karine Mokonzi lelo alingi na ye lisusu bato mafinga te, alingi na ye lisusu barelation moko inutile te. E bayaya boyela biso kaka bavanité bandako, bavanité ya banini. Bosilama, bosilama mpenza. Biso tolingi 2025 oyo concurrence ezala na film ba président Caleb, lokola toza na mabone epai Dina na la douce, toza Dina na la douce, toza na l'arme des erreurs koto na belara awa, toza na second soir, toke kuna mpa mimika. Tala bandeko baosala bafilme, bino banda botiaki affiche kaka ya mamundele wana, zero teaser. Bango moko kutu bato yango baloba baza bacommunicateur na yo, batalaka ta chaîne yango te, bakotaka ta chaîne yango te. Bayaya mangwele, bosilama, bosilama. Biso tolingi boya Sila ndenge asali film ya oyo, biso toya tosala analyse ya analyse ya second choix, tosala analyse ya mabonne, tosala analyse ya l'arme des erreurs, tozosala analyse kuna. Bino mpe boye bosala analyse kuna ya Sila, ya bafilme na ye. Ekendaka bongo kote kuna, bapesha love baye, badinasu baye, famille libota baye, bino mpe kuna banani boye. Ekendaka bongo, ekendaka tiki. Botikaka kaka motu moko aganyaka bino, bato moko baganyaka bino, baganyaka bino, baganyaka bino, baganyaka bino, ti boye kokomisa Sila adversaire ya Davina. Nde mitema na bino ekiti, boza mitema mabe, bino bachroniqueur ya Sila. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, c'est ici que nazwa fin ya émission na nga. Je pense que nalobi tellement ebele, esengaka mpe mwa mai. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso oyo bolandaki nga kobanda na ebandeli kino na suka. Ya émission na biso. Merci beaucoup à mon papa Héros d'Alhambra. Merci beaucoup na bandeko nyonso bosali bacommentaire, bandeko nyonso bocommenter. Merci beaucoup na maman Julie, maman Mokonzi. Merci beaucoup na mon habilleur chéri Paul Lisupa. Merci beaucoup na famille na ngai, vraiment, pour na soutien. Merci beaucoup, petit frère na ngai Exaucé Kiama. Merci beaucoup vraiment pour na bapartage. En tout cas, baleki na ngai balingaka mosala na ngai, basoutenaka vraiment mosala na ngai. Merci beaucoup na bakoko na ngai, mami Adolo. Merci beaucoup na copine na ngai, copine privée babi wana, azala su copine te wana, koma ndeko, Plamedi Ndabu, babi mwasi ya infirmière chef, ya mwasi ya docteur. Voilà, e nakitisa mobali na biso infirmier, mwasi ya docteur Gypsy Kiudibutila. Barespect na bino ebele. Merci beaucoup na bino oyo bolingaka nga, bino mpe oyo bolingaka nga te. En tout cas, merci beaucoup. Nayebi ki boza wana tellement ebele ebele oyo bolingaka Chance Siana, mwana suka ya basongisongi, autrement dit IGF. Merci beaucoup na Fidèle Ilenda. Merci beaucoup na merci beaucoup na Junior Shinga. Merci beaucoup na boza wana tellement ebele, boza wana tellement ebele de boss Makengo et puis Makengo, boza wana vraiment ebele ebele. Restez toujours branchés, serré, cimenté, collé, scotché sur notre chaîne Active Final Télévision. Quant à moi, je vous dis au revoir. On se retrouve à la prochaine numéro.